Aujourd'hui, maman, tu vas danser. C'est pas nous. Donc, allez, son fait quoi chez moi. Bande bolimbisanga nano bolimbisanga no makambo oyo amba réseaux sociaux ezopesa bakanda moko no ezosukisa mitema makambo ba réseaux sociaux oyo makambo eza na actualité oyo otali video mosusu pourquoi répondre yo moko miyokeli yango soni pourquoi répondre vraiment next makambo ya Karine makambo ya Karine esala pase esala mawa epesa kanda esepeli su bato misusu eza na bato ezosepelisa bango eza na bato esala bango pasi eza na bato oyo epesa bango mpe kanda kasi eza na bato misusu bakoki jamais koleka na moment oyo mpo barépondre Karine non ou mpo baseka Karine non neti Joël Show et ma chère ce qui ma chérie mama excuse nga makambo oyo naiki même pas na intérêt osela ngamba Karine kutuko naiki même pas na intérêt soki posa kosela yango video te asi soki nasali kana osela yo video parce que opesaki nga kanda na miyokeli soni lokola nga nde moto avanaki na kiti wana osala live wana eya nini yayete babi o bokomi koluka beza yango soki ndenge nini yango bozoluka boyeba nango mama pas juste là ma chère pas juste là hein soki te bato toyebi kende bafingana bango Karine te baoseka tokomona yango normal sikoyo yonga sikoyo naokeli osoni makambo osali netinga natika koyeba te yo na Karine kozala na barando natika nanga koyeba yango te soki yo na Karine bosolaka te parceke nga nalandaka Karine mingi nalandaka bavideo na parceke aza fille oyo nasepelaka nani makasi bato bayebi nga vraimen bayiki no Karine eza depuis kala aza fille nasepelaka na ye façon na ye ya kosela makambo na ye namonaka ezaka fille moko azalaka sa complexe azalaka sans jalousie selon ngani namonaka ye azalaka bafille moko boye azala barande moko ya monoko ya motema te so makambo asala neti nga esekisaka nango aza moko atuna na mosusu eza bastress na obi okoti na otalaka makambo ya Karine nango asaka moko oseki na yo otuni yango fio azalaka normal oyo azalaka normal te so neti nga asepelisaka nga makasi moko mablo namonaka mabeka nde akota moko basala nzambe atika yango ozala kote asala makambo na ye kasi aza fille moko oyo nalingaka mingi azalaka vraiment fan na ye bato bayebi nga pomake no eza mpona lelo te naza ba fan ya Karine naniaki makasi nga osu na osola na motu seke namonaka oza contre Karine opesanga de akana tokososola osa addiction mama Karine nakokatela olingana nalingaka fille yango nakomponaka te nasepelaka na ye nayebisaka bato moni fille oyo avant nazwa témoignage ya Karine na banda koyebisa bato moni fille oyo azalaka sans jalousie sans complexe azalaka sans rancune oyo makambo basalaka so omona azoloba aza moto moko asalaka makaka mpo atumbola bato bakarine baza bafille oyo bana oyo bakitokaka na baekole primaire na baklasse obe na baklasse kaka na basecondaire baja bafille batumbolaka bato akoleliso na klasse bakarine soko baza bagenre wana akoki koleli so bandi kotumbola mpenza oleli sikoyo ye na motema na ye
okangelo kan to mo yo kangele kanda yesu ko okangelo kan aleli so après un mois ko tuno likamba bengi a solution so kangena azaba genre wana nganda na étudier fiango azane vraiment muta rando te tellement ba réseaux sociaux oyo muta ya na ndenge na ye ni abima oyo abima donc ça moi témoignage à Karine Mouké parce que bato batala ba vidéo ya Karine tango akomaki na Russie ni bandeli fi o na ozami na Karine azali même na live non c'est la bijou tout le monde na benga bijou petite sœur na propre voilà na sima et papa nous la Karine presque mingi na Karine petite sœur na passe la émission pour défendre papa c'est comment que no makangi Karine et pour azali bon hôtel petite sœur alors ça la Karine ba tant o Karine c'est na Russie bano ça zappé mingi na Karine et ça nga jour na ya bibi tellement pas epsa pe quand même dans et quand tu nga linga ma casse ça bi ko na simple amuna ko ko grand sœur na ngai ya vous juntos tous sur vous avez temps sur la tena Karine ouais vous avez temps sur la tena nga zana makambu na cette petite na place na on tous sur les aide ai tout ça dans la bibi obi ko voir na Karine on demande Karine automona na ba réseaux sociaux na ba YouTube ou fin oh a télé ba star amne to ibo ndi mati ya bibi aza film ko calme accueillante aza gentil aza simple abiso vandi na éviter ba ja bato ba beba na Karine ba beba na Karine pona nini ezaka ki jalousie ou eza normal po kovanda na fio na moto place ne bobeba asa ba fio babangaka makambo wana vraiment abina vana Karine non wa ko da ko capter Karine na mona na nini na ba réseaux sociaux et tout yeyote Karine banga makambo ba fio banga makambo wana no bona ngo sabu na bona asa ba genre wana asa ba fio za rasiki bato ba otala yo mona ko lamba ayamba ka bato bien abina ngaza fi moko na ebiso bien okozwa idée te nga c'est oui ça va ndenga pena mona afon na epsa ko to bato pe ka bon kaza fi moko azaka ne rankine te aza fi na sepela ne makasi kuna na ba sotela bente ba ni be mission na ye façon koloba na ye so bato batumbolaka mpenza bato mpo koso motema pasi siko eyutaki na motema te ezalaka libanda siko eloko ngai asepela na Karine yango wana kasi Joël Chou ma chère miso soni nga nayokeli bino précisément yo je ne peux pas imaginer ça donc le son moko ma chérie au putain dans ta live non pourquoi fio à répondre parce que puis autobeti ngani fi ona kanu basana rando ba sola nti ngana tika na ko yeba au putain na moi émission na mona nti ngapi fio ba ndi boma ou ko asu ko ka bezi ala besoin sur l'actualité pour hôtel au Karine nani Joël autant na masque azimina ne studio te masque azimina au moins nti mutu mope outi ko buta na ba difficulté na ko tala openza boy outi ko buta na ba difficulté masque azimina ne studio te oza plat oza flou oza plat plat oza plat lo mutu mo makile za na nzutu tu ndemu mutu mo boto ngo buti pour buta na ba difficulté makasi ma chérie il faut le voir na yo maman au bout de la live dans le but non moi je ne suis pas lâche ah ma chérie a pensa ko na ndé ma bête je te confirme parce que nous avons un véritable lâche
nga vraiment confirmer ngo Joël Show vraiment véritable lâche ya ba lâche. Si c'est vrai Karine abandé kotinda soi-disant bateau bafingo ntango ozalaki na nzembo, alors pourquoi pas yo mpe ntango wana ta Karine abanda kotinda bato yango mpo ngana na mona nga émission moko te Karine aobwakela yo neti bajeto natika nanga komona yango te kino toyeba kino obiso namonaki life no na tuni fio bandi liboma sikoyo elekeli nga ina Karine babebana natikala koyoka ata mokolo moko mpasi Karine asali yo Joël Show émission netikala loba mabe natikala nga koyoka yango te ma chère. Si c'est vrai que Karine a loba mabe avec ton na zemi, pourquoi pas pour le moment on répond so tali autre bota lelo te si au bout déjà moi na ko sata ba un mois 2 mois avant makamba Karine comment pourquoi pour les gens répondre de Karine te oser attendre moninga pour me comme yo zui ma papa pour les ko répondre de Karine Joël au plutôt dans tel live no que le so donc même pas consister sans monter quand on a envoyé circuler là Facebook na commenter na bi Joël osa vraiment et sopi au fort na commenter na bi sopi au fort. Tu écoutes actualité ma chère pour que hôtel hôtel yo bien ya au bien aux arrêts danseuse au comme ceux qui on va bien sur ba crone fouette ba crone fouette je esimbi dango yote po oza na mutu moko na kanza limbisanga ma chère na sana nzambe de prendre na don mutu na kotala yo Joël oza vraiment na don te l'homme c'est ça don don que mutu a l'étoile. Excusez-moi ma chérie, on a bêté. On a bêté, excusez-moi. Ce qu'on a mis sur la télé, elle est qu'elle a le son, qu'elle a le mawa. Na mo ko ngande no c'est l'émission en place on peut au tien na au kit na au bien. Au tien ce qui a si ba lox na yo bien au bena open noani au vendre pe na veranda sur le pas on a donné en Afrique d'ici. Obani aussi amoninga ba live o sape na fier yo surtout net pedako na star on peut ba star on on so ni nsambe net ko buleka yo ko komi Beyoncé ta ozolo ba to mo to bule o bule to to bule yo za Beyoncé ozolo ba pensa ka ma chérie ça va bien fait quoi ça ba moment malambo vana na Karine ngo akoza zane mutu mabe ça ba moment ya malambo vana ye obose kaka o ba ko za vrai camarade quand na moment o Karine tango ça avec la ndako soki ya Roger soki ngando o amemela ko pizza zo li a pizza quand ça jour wana ka nani Joël Show. Quand tu as joué wana ikolo amene ko pizza anda ko soki ya Roger ngando to soki na libaya ne pas Roger ngando quand tu as joué wana ma chère quand tu as joué ikolo ngana libaya to Roger ngando onyokola yo quand tu as joué wana nani Joël Show na beaucoup de reportage chocolat soki chocolat na yepe mususu na chocolat soki nani soki ko pesa na chocolat kaka nani Paola chocolat, comme Paola chocolat, oui. C'est chocolat, c'est Paola chocolat, c'est quand il y a la caca. Il y a beaucoup de télé, il y a beaucoup de bonheur au clic. On t'aime, maman peut se faire merde. La bonne maintenant au clic pour Natala. Na bona ko cliquer na bi oza buzo bana mo pa osa émission wa le kino ka leti yeshe chocolat na wale le big no Karine a baby sali bala na yi wa pa zuba so kana baby sali bala na yo ti olunga so ki chasso ya apo so ki ane Karine na yo ko ya tango Karine sa kina ndako pa ya na so ki Karine so ki mokonzo nani Mireille Mokonzi oya pena na filora oyamba Karine zolela kutu afilora ole bazana Karine obe atika ko o ba vuna na Karine ona ba
o bazaki seri na Karine jour là où tu as modèle yo lela to ya ba Karine zo lela ndako soki ya Maria Maria Mokonzi wana ozo lela obosani nyonso wana oyeba te Karine abobelaka libala te tu vas dans le Karine qui ça ça émission ba Karine obosa Karine abobelaka libala ti Karine osama obobela libala ti obeba ni wana osama émission ya sina se olobana ma libala ta ora mo bomoni Karine ba problème ekomeli moninga bokomi kobima oyakita eyapte koluka ma section wa blaze rapasi ngata na monde YouTube donc wa section boité pardon on YouTube elle c'est là encore la sentiment te ya boité ya boité na ko na niveau na ouais ridicule ti bolimbisa machine ça na problème na bito bolimbisa nga ridicule ata bi section boduka boye ya salité boye bokoza no place ya moninga te aza na yeyebi mpe bozaka bino bokoza place ya Karine te ata bojalouze Karine bokoza place ya Karine te ye aza yebi mpe bozaka bino baki jalousie mal placée to boloba na ye te bokumba star bino ba bien sûr comme si on a bien sûr on a bien c'est danger tout le monde avait no danger bon nzoto bo pe ba msu kanda wapi no o aza zo baza ki zengi o azanini kutu nani Joël show ce que le bac qui n'était ma chérie et là ça dit waouh et on a wata nani galfi au théâtre Naomi Barcelone ce que le bac qui n'a bino te so répondait qui Karine te donc le but Karine maintenant au fond temps ça qui na zemia ti ma Karine ko max ko répondait Karine on répondait te et il se dit waouh bah tu vas pas considérer ba peso respect oh ça le obimi peut-être ko embroussou elle est là tababe oyo bana mama alinga oyo sali ma chérie et sopi on a ebiso obito no ta live nga bi yo no ngapesi mo so conseil ma bebe nzambe ka yemo na profiter na sima moto on ngapena nanuka mo di abonne ba bakisa ma ya boete na ba to ba encourager ya yo frère chéri Joël et ne tu ba compte on ça bien ma compte même ya cc beaucoup mata ba commentaire wana po kotala non ba fingi na ne tout là ba commentaire ko so na ba commentaire ça bino ba bino na bino za mofunga ba dire compte bo mi bo te ba commentaire bino mo ta ba commentaire ba tout normal façon le bel bino et soni le bel yo surtout yo Joël Sony ce qu'on a fait il faut tika le go répondait qu'il a débit il faut le go tika pour répondre na oyete o répondre mbesi par le silence o tika ki no bongo o ça peut ça le munene et ngasa di waouh rason le go répondre pas ko ba to mo pas que non Karine mo peut dire azaka autorité morale na bino oyo mo amibengaka mama YouTube ye moko nde nani chef na bino vraiment confirmé en gros je le dis mais monsieur chaque jour pour luka ni no actualité pour ma kuninga ya Karine Joël Soupio ya pour y a bien peut-être un peu ce conseil té les vraiment mbana mona ngambe wana ya peut-être un peu ce conseil té ya ou bien la il comme peut se la sonner mon ça nga bien té Joël et ma chérie au bien non je ne suis pas lâche vous êtes véritable lâche vrai lâche yo tant que le mot français tant que ce complément mot français ça non quand tu peux ça mot français pour mon osar danger non osar lâche Joël parce qu'il lâche on répondre Karine tant que dans notre tu vas répondre yo de so répondre que toi on va que ça lâche
ozeli soit déjà soki ya solo bafingaki Karine atina bato bafinga orépondre te ozela Karine ta moment ya faiblesse nde oyo korépondre oza lâche Jolie oza lâche ma chérie oza vraiment lâche ma chérie nalingaka mpe yo yaya nalingaka yo nalingaka ngai parce que bosala mosala no ba youtube na bino bosalaka mpo bolekisa ba air koluka bamoya kovivre eka mboka ngo ya biso mpe eza nango mpasi olinga moya kovivre nalingaka yo ma chérie kasi eloko osala okisinga soni moko non mobilo bino bosala bobakisa banombre bato babanda kolinga Karine banda kobundela neti nga lakana ye mpe un jour asala soki Karine nde bato bakomaka bakarine nango basele baemiso nakanaki même pas tinazingana nanga fiango etikala kaka se surtout natali kaka live no epesinga kananga bitefu nasalaka mwa eloko mpona korépondre kaka Joel Show yaya nini nzambe tika olandisi so demisi soki 3 émission olandisi mpenza obule mpenza ozwi mpenza place ya Karine yango Karine aza Karine yo oza yo moto aza na chance na ye yaya toza vraiment vrai botika kose faire voir nde bose faire voir na banini kono bobulaka nde boza badanger keno ngai boye yaya yo na Karine vraiment na aza zozo tete oyo bava vérité yaya soki kanga bato bakabelaka ye soki banani na ye basalaki bacausation ya mbongo parceke balingaka ye soki bana mamba baosoutenir parceke aza aime epa na bato yango baosoutenir aza aime c'est pas facile fi moko boye mama moko ete bapoto yango ya stress oyo biso nga na moni na bapoto oyo fi moko azalaka ya makambo ya Karine aose soucie soki nasalika moko mpasi oka mwana na ye koyoka bavoice ebimi soki ya so soki ya lokuta mama moko aose déranger bébé va ça ya papa ouvre la porte maman bwana nango balalaki déjà il va prendre va boire de l'eau prends la tasse oui là-bas on a appétit. Mais la mère, pipi, il va faire pipi. Mon à poil qui est couverté. Maman, tu n'as pas encore fini. Ok. Tu as fini, non? Ferme la porte. Ferme la porte, non? Ok, merci. Il me fait bisous. Et tu te protèges, ok? Ok. Good night. Et chérie, vous dites, ok?
chéri ozalaki balamoki osengamela mai ozongi moke Joël ma chérie si vous répondez qu'il n'a été rien ça le bien ma chérie rien ça le bien rien peut se valer on le coup répondre obimi lâche obimi complexé obimi obanga Karine ce que vous dites moment de faiblesse na yende obimi boloba hein yaya le jour YouTube yo makambo ezolukela biso YouTube oyo te bato bakobomana mambo ya YouTube oyo te bato bakomela makambo moko boye te bato bakomela makambo tokomela moka facile bato bazangi mawa moninga moto azosepela malere ya motu toboyi te Karine mpe asala ya bato mabe toboyi te si nde bozala mabe bofutelaka mabe na mabe Karine asekaki Gloire Langi parce que Gloire Langi afinga papa na ye ye mpe ntango mwana ye naotolanda kuti filme oyo fiso de mare alobaki no ntango Karine afingaka mwana Gloire Langi tala mwana ngo Gloire Langi ntango bolobaka mwana Gloire Langi ese bino bomona ye Gloire Langi alongola zemi kolongola logique totikana bavandi Gloire Langi alongola zemi po akende tierke Gloire Langi abotaka te Gloire alongolaki zemi po ake tierke soki Karine afingaka mwana Gloire Langi parce que Gloire Langi ala kofinga papa ya Karine nani mpenza kolinga moto afinga papa na ye toboyi te Karine azokisaka oyo Gloire Langi asalaka ye omona pasi so pendaki okufelaki mwana na so sikoyo okufeli mwana siko moto aoseka omona pasi oyo biso tomonaka ntango ofinga papa na biso akufa oui so bokoma kozongisaka mabe kaka na likolo ya mabe oui demere alafina demere asepela kosala mosala no bie kasi ntango olobaki no Karine afingaka mpe mwana Gloire Langi ma chérie so ntango ye Gloire Langi anda kofinga papa ya Karine oyo kutu mwana oyo Karine kutu afinga mwana abotami te eza zemi elongo alongoli zemi ye akomisaki aboti Gloire Langi anda kofinga papa ya Karine na pesi bakunda papa ya Karine Gloire Langi afinga mpe soki nani oyo soki nani Dromel soki ya fere oyo afinga mwana ye akufa bino bomonaki yango te bomonaka ntango Karine aofinga mwana na ye ntango aolongola zemi ntango Gloire Langi akosi biso kono abotaki mwana akufi bino oyo bino bokangaka yango parce que ntango Gloire Langi aofinga papa ya Karine pourquoi bobanda kopekisa ye te bandeko demere osaka mosala kitoko oza filme oyo namona oza vraiment très intelligente oza vraiment na sagesse makasi ntango osala mpe mosala mpe ozala na katikati ozala mpe baparti pris ebele te makoso okuta yango bapolémike moko boyaka Karine monamonaka mpe chose Karine nango asala eloko abi ofélicitaka ye eloko nasepelaka nango neti ozala vraiment trop parti pris te masa mikolo komi na yo soki nani soki bobenga bato afali oyo nani iwari yo mosiki iwari yo fadi mpa mosino bangile nzambe fali na biso wari yo neti Gloire Langi azakala
jalouse moko avec Karine ya mabe glorangi ya mabe ete ozukuna lisusu fio ya Brazzaville ozo nzambe ya mabe jalouse ya makasi siko mutongo akipaka note sur glorangi nasima ngona nani ya Joël je pense Joël Show et ça ngana qui passe parce que lesquels qui nga ça ngana le vertige. Comment c'est possible ce qui joue le show à cause de la carrière ce qui 3 ce qui 4 que live émission quand pour nini avant la kofinga carrière des zozo ya ma chérie tu tout quand on va chérie hein tu vas imaginer indépendant vrai Joël Show yona carrière nana za zozo ma chérie indépendant bien ya sans polémique yo peut-être bino bato bolinga carrière te bolobana carrière na Joël Show na za zozo nani yupize nani joli ngo finga kare na za zozo ya nini kobota obi na vie ya mutu azaka na discipline na ya vie la vie mutu azaka na discipline na ye atake no nga sali bana na obota te oui eya mbana bazali pamba se bota libala na ndako libala ya obota ndako libala ta bokabwana sikumbo kino na bala ki bana nga na bota bana nga na ndako libala oui kilo oboti mwana après lobi ya bana wana no bana bakwa kuna na kisha kwa nini bana bazali éducation kwa nini oboti bana ba papa différent comme ko éduquer bana ngope ya poto bazaka pe a moko bo aibi ko biso ko c'est ma demi-sœur amuko ko expliquer que no za demi-sœur na nga demi-frère na ngai éducation bana za wapi mutu bazana nini na ye ala ba logique na yeke no nga avant na bota il faut na bala na ndako libala oui ata tokokabwana tokomona balaki na boti bana nga bana wana baza bana valeur obengo baenfant bata te parce que obotaki bona ndako libala oui baza baenfant bata te babalaki ndumba te so tango bino yo jouer botek no kangina za zo po kangina abota te kangina za agita za 35 ezako da batu so za 45 atilo azana sport a robota azana 40 azana sport a robota azana 42 azana sport so kangina ta komi koko ata ko azana 35 kumba robota kaka so au no azaba ala priorité na yana principe na que nga fana botek fana ndako libana oui loko jo mo que yo bota na parce que ata obali na auto za bota no mona wana liboso mpo papa mosusu mibale oboti papa mosusu soki na mposa mona miso papa mosusu eza kaka yo ma chérie eza kaka yo bino apesa babike nongona eza kaka ye c'est pas dit que non bozwa posa na ndenge otisa moninga te te yaya kani posa mpe kani paza na mabe na ye aza na badefu na ye badefu na ye ngati nga badefu kani na monde akona asalaka emaki mpa kani badefu na ye ayeba kolobela bafani na ye te defu remaki nga asala epa karine yango wana Karine ayeba kolobela bafani na ye te Karine alobela bafani na ye avec impolitesse bafani atato tala yo ozwi idéologie ya pauvre na biso Didier Arafat oyo akufa Didier Arafat ala oyeba osola bafani na ye mwana osola fani na bengo ozwi lo neti osabote donc moi remaki nga asala ngo na sipela nango te pano yango wana ngona lobaka binga linga Karine miso ba gens ya kina ko benga binga Karine ba ngana ko kate parce que moi ete ya mutu bota abwaka bato des fois Karine ba ana mo ba defu na ye moko pe asape na bolamu na ye mutu azanga mabeta azanga pe bolamu te tango tota malama mutu tota atuma bia mutu tango tota mabia mutu to lukara pe tota ata bolamu na ye ta moko te koto pe ate koto ya saka na ye bien to boite
Mais Bible n'a aucun vivant n'est juste. Bible peut le bien bon. Aucun vivant n'est juste. Nous avons juste ça en Zambie moko. YouTube, après de combien la fin du monde, calamité. Papa nous a dit que je vais à Kinshasa. Tu vas te souka wapi. Hey, nga zonga nanga. YouTube, mutasala YouTube za. Yo kolukela ba Congolais makambo. Na ndenge soki ba pays so basilaka YouTube, ndenge biso ba Congolais basilaka YouTube. YouTube ezwaka elakisaka nyonso ya malamu, nyonso ya mabe na YouTube. Bandeko. Vraiment, je vais chaud. On a une poste. On a qui peut on a fait mon sauce qui chocolat na qui peut dans la tête. Pour donc il faut pour na ba kazi donc zo c'est ma va zo pour limbisa parato. Il peut non qui na mawa na passe. La joie chaud na regretter kaka na le passe na regretter. Non qui est que son non qui est comme mawa ça na mon ba live no ça na passe. Yango wana nasaka molo mpona koluba no machere na se déflo parce que biso to mo fo bo biso to bo ba ka Karine ba fan bo ba ka Karine ba to koluba parce que mo tango bo saka bo lobela mabe tango bo lobela mabe eza mo tsiki na posa même pas alle ka lobela Karine tema bo so loba mo episa to kanda mo tsa ba tika na simika na lobela ka Karine parce que bo sala ne que bino mo to bo sa bilo de sa bino bo ka sonité bo ba sa Karine ba abonné bo ba sa Karine ba fan bo ba sa Karine bo ba sa Karine ba fan so bo ye baté Joël bo pesa ka Karine ba pouvoir parce que ba to ba lobela kaye pour pas défendre nga so ça que donc on a défendre Karine parce que na mona peza ko na mona peza lâche ma chérie, limbisanga. Parce que baki mon lâche mais que non, je ne suis pas lâche, je ne suis pas lâche. Nga pensa. Oh, surtout dans telle vidéo oh. Tant que azolo baki non, je ne suis pas lâche. Asa déjà lâche parce que soit il lâche il faut leur répondre à un moment oh moi que Karine non abandonné ko tinda batu ba finga yo. Ozeli bo tu répondre à un moment oh oza lâche. Aux états où on a point à faiblesse nous on répond au moins que Karine a obéi mon réseau sur ce ça robata ma yo répond de Karine ce que vous a lâche you nous a lâche Joël le peut-être que on répond mais on peut on répéter ma moi lâche one day rabu tant je suis moi moi français to yo on to le ba on to comprendre en côté to le client ne pardon ya Karine ya Joël chaud to glow lang golang ngata sutaki na ngai yo ma chérie me makambo Karine na luba kango te nena miso to ma Karine na subo kata na ko répondre te o sa ko yebi Karine te sko glow lang yo na Karine ezaka glow lang na fio a Brazzaville zo nani grâce mbis non na mona ngam batu bakanga mena mutulu kwa emobi bino be mususu bino kuto na banda ko yokela no basu na banda na limpa Joël Chaud na grâce mbis ata bino moko sonité ne di grâce mbis ata zo fula Karine akipa kaete akumba kaete ma chérie swenga yo mais la sundola vie à Karine kala na caractère nanga ti na unutanga za kumbo ne miso na miso na on bete al so Karine so kata be bolungu na classe bolungu la on kana même pas so on est neti
grâce mbisi à la besoin Karine a répondre mon Karine a répondre grâce mbisi on dit grâce mbisi dans la osepela mon Karine a répondre non osepeni na mona ka so mouton a répondre à cabinoté à boire cabino propre Karine a boire cabino propre moko te finalement tu peux pas bien déjà mon masque YouTube est solo pour et bon ça la YouTube bon bien maman YouTube et bon ça la YouTube pardon waouh waouh te kak nani grâce mbisi na loba nsima uzeka imisuka naki seka mo loko ka pona kaka nani Joel Show po azaki meilleur ami ya Karine ya grâce mbisi na do langi sino zuma kasi na koloba po na se défouler la pemba na se défouler po bopesanga bakanda ti bokisanga basoni ti na lemba nalala pardon kutoka je suis pas dans toute la live donc quand on a répondu tout ça bongo na sala YouTube na sala yo aucun moi Eric comme désert nali pongi bena mon pongi zati nali pongi ti 15 ngata nga batulo sans sala na ngate bana ba mi kena kengela ba le la ti 15h30 so comme ti désert pongi zo ya ngate mama ndena kuluka nga nyakwene message Joel Show te makandele ngabiti nyakwene émission on a commenté que Joel qui émission mususu pour que la moni oyo zape émission mususu na bien na sa moi petit vidéo oyo on a ebisa Joel achei bato pessoa conseil encourager ya to linga komi ya vrai chéri ya lobela e continuer ba solution aussi c'est vrai pour la solo pour c'est on a ouais là Joel punza moi calme obana sikuyoka ngati kamba na mtukia pour Joel atomboki le meilleur ami na otoyebaki Karine obozaki boliaka ensemble so ngo cette division awone kofinga ce que place pesinga kandani o fi ona kofinga makolo pousse ya boni makambo bana mike boye ko pour ozo mopanzi boye ko Joel ouais basha bana mike te jolo lo bosala no basha bana mike wa mopanzi Joel uzo benga makolo pousse le ko vana ndaku na ye afile wa kuza ayaya sikola posani on peut se afile wa kanda si on a retourné la fille wa kazi makolo pousse pourquoi pas à l'époque c'est afile wa tala kare na fille wa makolo pousse pourquoi pas à l'époque so yi camarade malam pourquoi badaka let's nga ba jaka bato la que nous si wa mono beba na mutai mono kutu mutai na lobai bu nga ba jaka bato na ndena ina bango
nde na boya bajaka bato wana oyo bazalaka notala kutu alobaki boye mpo anini babebani na kotuna yo ntango bozalaka be ntango alobaka mpo oki koyebisanga to oyebisanga lelo si c'est vrai que non kana mokonzi anda kofinga soki afilura makolo poussière olingi opanza baninga Joël mama ma chérie yebatela bana yo bamama bana tokoma kozwa baconscience eya biso oyo tozalaki bata loyenge bata muntu kasi akoma na nga mama bana kama otala bana na nga bite nzambe mapesi nga bana basi flange éducation bana na nga bien nayebi te mpo nayebiki mwana wa liboso azalaka mwasi nde nayebi mwana wa liboso azalaka mwasi ntango osala biloko wana soki omoki yo oza nango zozo te yo obotaka mpo oza zozo te presque obotaka zwa charge ya bana yo ma chérie soki mpe makambo bakari na machambre ezalaka solo makasi solali nango ekanga anga solo makasi parfum na machambre ntango sikoyo olobaki no afilora oyo ingana makolo poussière lelo kovaa na ndako eya ntango ozobeta mpe toloki nongo na vaa na ndako bapara na nga eya eza mpe bien ovaa na ndako bapara mpe eza nango mabe te yaya eza nango bien bino nyonso tu moto aza na toko asa teke no vaa na ndako bapara ye mpe karine bafani na ye basalaki contribution soki ndeni eza nango mabe te seke yo oza na avantage vaa na ndako bapara no ye aza na chance mpe oza na chance oza na ndako bapara ye mpe aza mpe na chance azwa bafani oyo baosoutenir ye en 100%. Eza mpe mabe te eza nango mabe te yaya motisanga motusa mondeni sula motuka avanti eza nango mabe te ma chérie yo na chance nzambe asalaka grâce na ye ndenge nini ko ayebi ke yo na chance wana bapara baza na ndako baovandisa yo ye ope nzambe ayebaki ye aza baparent te oyo baovandisa na ndako soki ya ndenge ndenge ozoloba wana
On va passer peut-être à la fin de l'année, on va se faire un caillou, on va mettre ça au sounger. Bah, sur la caille, bah, qu'il a un mawa. Mais que bien tout. Surtout, bah, qu'on ne fois, t'as qui chasse. Tant que non, mandiant, tu as singa. Oh, jaune. On a tellement de mission de bénéfice. Donc, on a eu singa, ma casse. On a carrément singa à terre. Et remarque, ça n'est pas phénoménal, il passe à singa à terre. Remarque, ça n'est pas carrément singa. Non, moi, carrément singa. N'habité. So na ba stratégie na sengela kana ebite kasi jole na bakishisa bana ko senga be mission o senga to mo ba no kana sa mandiant a senga la senga la fi a senga la senga o bo na kishisa po futa kwa ndapo na bino o sala ani ona mo futa kwa ndapo o sala bana ka o senga senga ba mandiant so ngala na sala ka ngala mo na kana na senga ati so funny is that it's quite good. Vraiment, ma chérie Joël Chou, nalingaka yo mpe mingi ma chérie. Parce que ozalaka mpe kitoko, tu me plais, c'est pour des certains kasi so na bina saka eloko mpona ye soki non naki d'accord na bapropos na yo te naki nanga d'accord nango te yango wana asalaki mo eloko oyo bapropos ezalaki mpe choquant ezalaki mo choquant makasi bapropos na yo motu alobaka boye te soki ya soki no carré nango atunaki ya soki bato bafinga yo il fallait ozala na moment moko bo soki orépondaki noki na moment moko boyiki korépondre je tongo topesa o raison otopesa na biso raison soki ya soloki no karine abandaki kotinda bato bafinga siko orépondaki no karine te ozali na moment moko boye mpona orépondre karine tongo comprendre non vrai camarade tobosana bolamu mpe bato tobosana bolamu na ntango ya moke obosani bolamu moto asali yo biso bato te tobosanaka na siko ozalaki nango ya malamu tobosaki tobandaki